Et quoi? Et faire quoi encore? Porter un? Porter un masque dehors, c'est ça? Très bien! Atako nazali koleka na desert nazo tato la maloba malamu pona bomoi nangai pona yebiete ata eumeli ngana kozela kaka poya yebi oyo ya malamu ebonga pona ngai nini ekotinda ngana luka luka nini ekomema ngana beta porta mokili faiblesse nangana lakisa moto te solo na ngana bete la se Yesu na golembate na golembate ata e umeli na kozela kala. Ma vie dépend de toi, oh Jésus. Osa wanga na zaya yo. Atana non a suite. Kayo. Osa nzambe ya koti kate. Atakona non a pambola miteo. Osa nzambe ya kobo ya teo. Atana no pesinga iteo. Nzambe ya kolembo lukate Oza wanga o Jesu Oza wanga na zaya yo
trouvé na kati ya boîte na ngai. Potango mbonge koya, mi pepe koya na kosinda te. Ezala na kati ya bomoi na ngai. Yesu. Alléluia.